Azobondela Nzambe. Papa ya bana nyonso, mozalisi ya ntango nyonso kumbama. Basantu bazali te na se ya moi oyo nkolo me biso tozolinga tokoma basantu. Nzambe papa monoko eza ya ngai liloba tike ute pai na yo. Lolendo na ngai sala te, bomutu na ngai kamba te, menguya na yo papa esikola biso na ntango oyo. Molimo na yo nde tozobelela po yeba kotambusa biso. Lamusa Nzambe makanisi oyo elali pongi. Dispose mitema oyo ezali kokende na voyage na ntango oyo. Ezongisa yango na lini oyo nom de Jésus. Na kombo na Yesu tobondeli boye. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ya polina ozotangila biso na mukanda ya Proverbe 31 à partir ya verset 1 tina 9. Proverbe 31. 1 à 9. Bona mwasi ya lukumu. Amen. Suki wana na 9. Lelo toza mukolo na biso ya éducation familiale. Nalobaka mingi na éducation familiale ya lelo, memi modération na biso fo ekendaka kaka na ndenge ya bafamille. Po biso pe toza na posa pe mabota na biso Nzambe abatela yango, Nzambe apambola yango. Toza pe na posa ke mabota na biso ekota pe na bukonzi ya lola mukolo moko. Yango nde to reserva mukolo oyo ya mercredi, mukolo oyo eza kaka memi na moderation, eza pona kosala basije mususu te, me eza vraiment pona kokaba mabota na biso na maboko ya Nzambe. Touti kolanda lecture moko na moko alanda yango lisusu na bokebi. Na lingala na ngai awa balobi ke toli pona mokonzi ya mboka. Toli oyo ya mokonzi ya mboka mutazali kopesa yango eza mokonzi Lemuel. Mokonzi Lemuel apesaki toli oyo ndenge yo pe opesaka nga toli, ndenge yo pe opesaka pe bawana kuna toli. Mukolo na mukolo bien-aimé toli esukaka te, tozali koyekola kaka se koyekola. Ata mwana 15 ans akoki kokebisa yo mama tango yo ozoloba likambo ezali na nzela te, mwana koloba na yo no mama eloko ozoloba ezalaka boye te, kolobela yango boye te. Yango wana toli eza na mukolo te, toli eza na mwana muke te. Mokonzi Lemuel awa Bible ezali koloba na biso ke mama oyo abotaki ye ainsistaki mingi pona ayoka toli. Eza mama ya mayele oyo babengi mwasi ya malunga, oyo abandaki kozwa tango pona kobeta mwana na ye te soki asali likambo songolo mpakala. Bien-aimé, ezali na ba mama mususu makasi ezalaka na koloba te, me makasi ezalaka tango nyonso na kobeta. Soki biso ba Africain tokanisaka kobeta ezalaka solution, kobeta ezalaka solution te. Tomonaka mundele alingaka te babeta mwana, me mundele azana lolenge na ye adisciplinaka pe mwana. Tokanisa te ke mundele azipaka mwana mbata te, apesaka ye pe mbata, me akopesa mbata a la mort te, me apesaka ye mbata, na sima ya kopesa ye mbata apesaka pe mwana toli. Tomona te ke biso kaka ba Africain, me biso ba Africain toli na biso ezalaka toujours na fimbu, toli na biso ezalaka toujours na makofi, toli na biso ezalaka kopesa mwana punition ke lelo yo kolia eloko te pono salaki eloko songolo mpakala. Yango zomona bakuluna na Afriki baza ebele po ete mwana wana tango pimeli ye bilei akenda kolela wapi, mwana na tango nzala ekangi ye akosala nini? Mwana wana akokota wenze akenda koyiba kaka esika bazoteka pona mwana alia. Aleluya.
me lamwele awa lobi na biso ke mama na ye vema avandisaki ye ayebisaki ye ke mwana na ngai yokela ngai yoka toli oyo ngai nazopesa yo apesaki mwana na ye toli ya vi balobaka ke ntango mama azali na bomoi luka oyeba talo ya kwanga bien-aime ebele batikala bakoma bamiyibi po ete bapara ntango bazalaka na bomoi ya debriyaka te bapara ntango bazalaka na bomoi ya lukaka mosala te bapara ntango bazalaki na bomoi nyonso abandaki kotika bana misala basala bien-aime surtout bino bamama bozali ke bozwaka bana misala na bandako na bino basala yo linga maboko yo tiaka kaka babote osilisi kosukula nzoto obongami otie kiti na biloko mobali na yo mwana musala lamba ta musu mwana musala aza mwana mobali ye nde moto azozwa responsabilité ya kati ya ndako na yo bien-aime soki okanisi ozobongisa libota na yo obomaka bana na yo yo oyo tia mwana ya ndeko na yo na ndako mwana ndeko akoma boni te me mwana ya ndeko akotaka formation po ete mokolo moko akokende na libala na ye akoyeba koservire mobali na ye akoyeba kolamba mpona mobali na ye akoyeba mosala ya ndako na ye kozala salite te me mwana wana yo ovandisaka na chambre mokolo moko bien-aime ntango akokende libala mbenza na pantalo ayebi kosala te chemise ayebi korepase te supu ayebi kolamba te basani asukulaka te bien-aime na mwana azoniokwama na ndako na yo na mwana na yo oyo azopambola mezali nani. Alleluya. yango wana alobaki na ye ke mwana na nga vanda wana tosolola bien-aime esengeli tosololaka na bana na biso dialogue ezalaki eloko moko ezali très important po ete biso baparent toza kaka baparent ya guerre na bana yango wana ozomona lelo surtout awa na Europe bana bazali kokite bana bazali kokima biso bana bazali kokende bien-aime bana bazokokende mpona nini ta mosusu biso baparent lolenge na biso kovanda na bana eza ndenge nini elobeli na biso na bana eza ndenge nini bien-aime lolenge na biso ya kolanda bana libanda ezali ndenge nini eza na bapara bafilaka bana bien-aime mikolo nyonso mwana bimaka ye paza wana yeba banteni parabolike etelemaka aza na bato balandelaka mwana na ye akomisa mwana estresse bien-aime totika makambo wana tozala bamama oyo tokovandisa bana toli bien-aime eza na ndeko moko ya mwasi ndeko wana ntango abandaki kokoma kaka na ndako ye ntango akomaka na ndako eloko liboso asalaka priere te akuti eloko songolo mpakala na cuisine panzana to wapi abondelaka nanu te mbala moko abandi koganga lelo mwana se retrouve na Afrique bien-aime na bana ye koyebisa ndeko wana pesa mwana toli solola na mwana basololaka na ye mwana bateyaka ye na koganga te bien-aime lelo asimbi mutu bien-aime mwana aza lisusu na maboko na ye te bana boni babwaki na Afrique bien-aime bana boni ntango mosusu foti mpe ezali ya biso baparent. Alleluya. apesaki mwana na ye toli po ete ye ayebaki ke nga mokolo moko na kozala te ayebaki ke nga mokolo moko na kokufa me toli wana oyo apesaka mwana na ye bien-aime mwana yaki koaplike yango ntango akomaki mokonzi bien-aime aplikaki toli oyo mama apesaki ye eza toli ya salelaki eza toli oyo ya simbaki po ete eloko ya malamu bien-aime tosimbaka yango eloko ezalaka ya mabe tobwaka yango na tango tozali na bandako na bana toza na droit ya koloba malgré bana ngo lelo ata ozoyebisa ye likambo akoyoka yo te akomona yo pamba bana posa bakonsekanse te ya bango ole nanu bayoka toli me bana bazondima konsekanse ezali pe na bato ebele basi na mibali ebele bazolinga konsekanse ete ya bango anva akomprendre makambo bazoyebisa ye. Alleluya. alobaki na ye ke kosilisa makasi na yo na basi te bien-aime batata alobaki asilisa makasi na ye na basi te eza mibali ebele
ole mwasi azala ndumba me mibali ebele bakoma azali na mwasi na ndako mazali na 5 basi libanda bamboka nyonso ye akutaka basi na Belgique aza na mwasi na Afrique aza na mwasi na Paris aza na mwasi na Allemagne aza na mwasi esika nyonso ye alekaka akutaka kaka mwasi me awa toli ya mama ya Lamuele ezali koloba na biso boye ke komela masanga te na tango yo meli vinu ekosala yo malamu te ekoboma bokonzi na yo ekolangwisa yo okobosa na nyonso ya malamu okobosa na kosambisa batu okobosa na korespete batu okobosa na musala na yo na biro bien-aimé mutu akutami na kwiti akoki kosala musala malunga te akoki kozala na ordinateur te bien-aimé akoki kotia ye na bilanga te akokenda komikata bien-aimé pweta zali na kwiti ezali korekomande ye yango mama ya Lamuele alobaki ke komela masanga te na mukanda Levitique 10 à partir ya verset 7-8 tina 10 bien-aimé makomi ezali koloba eza Yawe azali kopesa mitindo na bana ya Levitique oya bengami Aaron bien-aimé alobaki na bango moko takokende na temple na tango yakenda kongumba mela tabernacle ezana mutu moko te azalaki na droit ya komela masanga na Levitique 10 na verset 1 à 3 tozali komona bana ya Aaron ba sacrificateur bien-aimé bakufaki pona kozanga koyoka bakendaki kotumba mbeka na se ya kwiti ya masanga pe kake ya moto kitilaki bango bakufaki. Alléluia. Ezo senga toyoka toli bien-aimé ngama makiesa na linga kananga koyoka toli memi na matei soki na lobe loko moko sepelisi yote okoki kobenga nga na privé okoki koyebisanga mama odekone loko lobi ezalaki malamu te pwete na za mutu na kose korje na kozonga mutu bien-aimé pwete mbala ya sima na zongela yango lisusu te eza na ndeko moko bima awa na lini pwete mukolo yango na te yaka Levitique 10 na bandaka yango na verset 8 tina 10 bien-aimé oyo bapekisi masanga ya sambelaka na deyo alobike bango bamelaka masanga na bango apres biso awa tosambelaka mingi bango basambelaka na bango bongo te mwasi wana kita groupe mwasi wana tika biso likolo ya matei oyo ekutami na mukanda Levitique 10. Alléluia. Amen. Amen. Alobaki na yeke ezali malamu te komela masanga bien-aimé masanga ebosanisaka mutu masanga ebebisaka nyonso imagine mutu tango ameli masanga akoki kobosa na ere ya musala to akoki kokende na musala afingi shefi na musala abundisi bakamaradi abuki biloko na musala mutu wana na musala kovanda kalisusu te pona nini kwiti ezali korekomande pona nini mutu oyo akanelaka mutu bien-aimé pona finga mutu bien amelaka nanu kopo ya masanga biyo kanisi mutu wana azofinga yo na kwiti ya masanga nzoka nde azosala sambla na kati ya kwiti ya masanga na yango mama ya Lamuele alobaki na mwana na ye mwana na nga vanda wana na sunga yo vanda wana na talisa yo vi basi na mokili oyo bakoboma yo tozali komona batu ya mbongo bango balingaka basi mingi likolo ya basi bazwa sida likolo ya basi bakufa noki anva mikolo na bango ya liwa ekoka bamikufela pona nini balingaki basi mendeko aleluya ndeko mama monaki pona bomba mwana na ye na makila na Yesu esengelaki apesa ye toli apesaki ye toli pone bebisa ye te kweta yebaki mwana na ye azalaki mokonzi bien
bien-aimé bana na biso po bakoma bakonzi bakonzi ezali kobandela na kati ya bandako na biso a partir ya éducation ya baparent baoyo bayebi kosolola na bana nde bana na biso bakokoma bakonzi nde bana na biso bakokoma basali na nzambe tozali koteya liloba na nzambe soki tokozala baexemplaire bien-aimé bana na biso bakolonga pe bana na biso bakolanda biso na musala me biso soki tokozala baexemplaire te bana na biso bakoyeba kolanda biso na misala te bien-aimé na yango mama na yebi apesaka mwana na ye toli mama moko te akoki kobota mwana na ye atindika ye na libulu akweya aleluya na yango bien-aimé komela masanga epekisami mingi bato oyo bamelaka masanga balobaka kaka kemela kolangwa te mpe de vin kaka mpe de vin wana ozali koboma mpe de vin wana ozali koloka lelo koki kobandela na mpe de vin lobe kokoma de kopo excès de table bien-aimé yango nde ezali koboma mokili yango nde ezali koboma mabala yango nde ezali koboma mibali ebele bakufela na bandako bien-aimé na se ya kwiti ya masanga ebele bakufela na ndaku na se ya kwiti ya diamba ameli diamba ase droge ameli alcool cigarette ezali pembeni bien-aimé cigarette pelisi moto na ndaku na ye na masanga baziki bien-aimé alleluya Amen. na ye na masanga baziki masanga makasi epekisamaki memi na bashefe ya Juda bien-aimé na bashefe ya Jerusalem na bashefe ya Israel epekisamaki bien-aimé pe na tango wana na ta ya Levitique na tango tabernacle ezalaki koleka baisraelite babandaki kozala pembeni te bien-aimé po ete tabernacle ebandaki komema mutu nyonso te. Hallelujah. Nazozwa image na Levitique 10 bien-aimé esika mibeko ya Yahweh ezali oyo epesamaki na basacrificateur bana ya Aaron po ete bana ya Aaron bien-aimé bazalaki basacerdote alleluya Amen. balobi na bango ke ebongi te bomela masanga ezalaka dini te bien-aimé memi biso tozali komona yango lelo basali na nzambe atambolaka kaka na molangi ya Coca-Cola atambolaka na linzanza ya Coca-Cola bien-aimé soki bomoni mosali na nzambe molangi ya Coca-Cola elongwaka te linzanza ya Coca-Cola elongwaka te soki bolandeli ye bien-aimé aza mutu ya kwiti aza mutu akozika mokolo moko na kanda na nzambe po ete kanda na nzambe tango etele maka bien-aimé ebomaka yango wana alobaki ke na tango yo lemo elomeli masanga okobosana memi babola tika masanga oyo pesa yango na bato oyo bayebi nzambe te bien-aimé soki balobi masanga oyo bapesa yango na bato bayebi nzambe te eza bato oyo babengami na Apocalypse 3:15-16 te oyo nkolo azali koloba baza moto te oyo nkolo azali koloba kosanza bango po ete baza tiedi bien-aimé me masanga oyo alobaki esengeli bapesa yango na bato babengami bato nyama na bato bayebaki nzambe te na bato bayebaki monene na nzambe te po ete bango si bakufa na bango kala na bato ya Zabulu bien-aimé bango wana ya alobaki bango nde bato basengeli komela masanga wana po ete tango bango bameli masanga wana na kati ya kwiti wana bakobosa na pasi na bango bakoyeba lisusu pasi te me yo oyo za na bomoi bien-aimé ndeko na ye koyebisa yo oyo yebi nzambe yo oyo meka gu ya nzambe yo oyo sambelaka yo oyo jenaka yo oyo priaka soko meki kosala eloko oyo nzamba kosepela na yo ata moke te soko kanisi ke soko meli masanga na kobosa na reje mekwiti ya masanga tango ekosila reje kozala kaka wana soko meli masanga bien-aimé olobi ke na bosa na ke naza mobola me tango yo kolamu
lamuka kimubolo kokutango kaka wana soki omeli masanga po ete ozokoka kosomba bilamba ya shere te me ntango yo kolamuka okokuta kaka bitendi na garderobe na yo eloko moko te kochange po ete masanga echangeaka mutu te kozanga yesu echangeaka mutu te me mutu azali na kati na yesu na ntango azali kofuka mabutu mpe na moi nzambe afongolelaka ye baporte ya benediction bien-aime baporte ya elonga yango wana mama ya lemwele amonaki ke un jour nga nakozala te nakotikila mwana eloko nini bien-aime yo na nga tozali kosambela liwa etangama na mokolo te liwa ezali lokola pongi na ntango yesu azali koloba koya na ye eyebani te bien-aime ezali ke suka ya mutu ezali liwa na ntango toza na bomoi tozali komilengela na ntango tozali na bomoi lakisa mwana musala na ntango toza na bomoi lakisa mwana nzela ya nzambe na ntango toza na bomoi biloko nyonso papa azoli kosala na mama epai ya mwana tolakisa bana bien-aime po ete na mokili oyo tozali bapasager wana bible ezali koloba na Genesi 3:19 ke tozutaki na mabele bien-aime mokolo moko tokozonga na mabele tozali na mulongo ya Adam oyo azalaki mutu na masumu pe Kristo azalaki mutu na bosembo tozali na masumu na mokili oyo ezali koreklame biso me nzambe mpe azali na posa topusa na liboso na ye mpona tokweya te tobika aleluya. Amen. Na yango vino ekomemaka biso na kufa bien-aime me nguya na nzambe kopesa biso bomoi nguya na nzambe kolamusa biso na yango bien-aime elaka ya Ana apesaki nzambe ezalaki mpona pambola ye nzambe soki opamboli nga mpe Samuel akozala lipamboli epai na yo haleluya. Ana akangaki baparentese te Ana afungulaki baparentese pambola ngai po ete nga na pambola yo lelo ngomba ekoma kaka basali na nzambe bakoma soko opesi okopambolama me Ana awa alobaki nzambe pesa ngai soki opesi ngai mpe nakopesa libonza na ndako na yo 1 Samuel 1:11 aleluya. Ana pesaki nzambe elakake soki opesi nga mwana ya mobali akozala libonza na ndako na yo mpe nakokata ye suki ata mokolo moko te bien-aime elaka ya Ana ekokisamaki azwaki Samuel mpe Samuel azalaki na ndako ya Eli na ndako ya sacrificateur bien-aime esika bandelaki mosala Yesu ntango azali kobenga ye aleluya na 1 Samuel 3 ntango Yesu azobenga ye ayebaki teke nani azali kobenganga makomi ezali koloba ke mwinda na nzambe ezalaka nano ya kopela te peut-être na part na yo bien-aime mwinda na nzambe kufa eza nano ya kopela te yo na bana na yo na kati na libota linga mwinda na nzambe epela na kati ya ndako na yo elaka oyo nzambe apesaki na mama ya Samson na mukanda ya Juge 13 na verset 5 bien-aime alobaki na ye na verset 4 amela masanga te amela vinu te bien-aime pe mwana ya kobota akokola ye suki te eza bilaka mibale different bien-aime kuna Ana apesi nzambe elaka kotoyo nzambe apesi mwasi ya Manoa elaka mama ya Samson aleluya. Wana roi David pa yebisaki nzambe ke nkolo na ye epai na yo zwa bayini na ngai tia bango na se ya makolo na yo bien-aime ezalaka na badifikilite moko tozalaka na yango tozala lokola Ezekias wana nzambe atindeli ye profete Isaiya tango profete Isaiya kei haleluya ke koloba na Ezekiel haleluya ke maladi wana yo zobela okobika te aleluya bien-aime. Profeti Ezekiel alandaki Isaiya te abalulaki kaka misu na ye na mir ake kobelela mokonzi siko na tango na yo tobelelaka nani na tango apasi tobelelaka nani bien-aime
komi pa kokaki kosala nani mutatindi yo zana tonta komo yako yebisanga biloko boye eske nzamba koki kotinda memo konja balukaki na mir wana bien aimé atombola ki misu na ye likolo esika lobiko na ye utaki alobi nzambe na sali nini ngai naza mosali na yo nasalaka nyonso yo tindaka ngai kanisila ngai bien aimé bongo yo nanga lobi souvenir na biso na misa nzambe kozala nini héritage biso tokotikela bana eza nini nazomona mama ya lemwele awa héritage oyo atikilaki mwana pe atosaki yango alleluya na ntango liloba oyo elongwe na toli ya mwana mobali abengamaki na nkombo ya lemwele na verset 10 tozomona femme virtueuse kuna lelo tokokota te pona na chapitre oyo biso bamama toyebaka mingi femme virtueuse na proverbe 14:1 toyebaka kaka mwasi oyo atongaka ndako etelema na mwasi atongaka ndako ebuka me lobi nazwaki révélation na esika oyo na proverbe 31 bien aimé eza étude biblique na bongisaki lobi na chapitre oyo pe chapitre oyo ekotaki nga makasi pe nasepelaki na chapitre oyo en tant que éducation familiale ya lelo tokoka vraiment kolobela yango pona tosungana alobi ke pesa masanga ke bana basi tango akebisi ye na basi po ete mwasi soko ozwi ye okomi faible bien aimé okomi na yo fana ya mwasi okomi kosalela na yo mwasi okomi kosala na recommandation ya mwasi mobali zala makasi bien aimé soko oza ya kotelema zala ya kotelema kolala pongi te biso basi tozalaka lokola diable tango toyaka na vi ya mwana mobali soki kobongisa te eza kodetruire bien aimé. Alléluia. Balobi ke bango soki bameli bakoki kobosa na bapasi na bango bakoyebaka lisusu eloko te po bango baza na bango kaka bato ya milangwa me alobi na ye ke yo lamwele soki omeli okosala importe ko okoka kosambisa bato te po etatalisaki ye babola bien aimé combien de fois lelo na beglize toza kaka dimi boya kopesa dimi boya kotika mbongo ya sale eske mukolo nini bokotia mabonza ya babole kozala mukolo nini pasteur bonga mabonza ya babola ekozala mukolo nini bato oyo bakelela mabonza na bango ekozala mukolo nini ke totie pe panie wana pona mabonza ya babola bapanie koma kaka ofrande ya eglize na panie ya bapaster alleluya mukolo nini vema oyo ekozala ke totie pe panie pona babola tolobi vema ke toza na babola na kati eglize toza na babola bazosufrire na Afriki kuna ba oyo bazolela awa pe na Europe toza pe na babola mukolo nini tokotia panie pona babola bien aimé babola ta mususu bazosunga na bango me biso bato tozali na kati na lingomba ba égoïste. C'est moi le propriétaire dans l'église. C'est moi. Tokoma kaka bangai nga mutu na bandaki tokoma kowelela memi ba poste tokamata babola tozozwa pe mwa ndambu na bango wana bazoya nango tanke ta mususu esika mubola azolala eza malamu te ta mususu mubola azana elamba te ta mususu mubola azana elamba ya kofinika te ta mususu mubola azana ndako ya kolala te metango yo zozwa mbongo na eglise okomisi yango ya yo okomi kotonga bandako na yo yango wana toli oyo ete ya biso alobaki tango ozali kosambisa soki omeli na masanga na se ya kwiti okoka kokata makambo ya babola te okoka kokata makambo ya babola te me soki okozala na kwiti te ndo okoka kosunga bango pono longola bango na pasi pe tango yo kosambisa bango ekozala malamu olobela bango ekozala malamu bakota boloko te bien aimé ebele bakota boloko po mbongo ezalaka te boloko ya mubola
bola kufaka na boloko bien-aimé ezalaka na mutu moko takolobela ye me bato baza na noko aza na mbongo ata abomi mutu akoti boloko ata abomi nyama mutu akoti boloko bien-aimé noko na ye aza na mbongo tata leki aza na mbongo akokende me mama ya lamwela alobaki bato wana baza na eloko te bato wana baza na mutu te bato wana mutu akokotela bango na bolamu na ye kozala kaka yo. Haleluya. Yango Bible ezali koloba tosala mabe na mabe te. Mutu oyo akosalaka moninga na ye mabe akolonga te mokolo moko bien-aimé. Tozongisa mabe na mabe te. Na tango kutani na mutu azali na souffrance sunga ye bien-aimé. Tosalisana. Haleluya. Balobi ke mutu mbongo aniokolaka toujours babola. Haleluya. Amen. Mutu ambongo akomisaka mubola muhumbu na ye. Mutu ambongo akomisaka mubola muhumbu na ye bien-aimé. Tozomona ngo memi na Afrika ozana mwana ya musala na ye koyebisa mama moko tia mwana ya musala na Afrika ta mususu yo moko vi na yo eza nango kaka $200 ndaku na yo eza pe na misala te oza pe na mwana te tango mususu oza kaka yo na mobali okamati mwasi moko ya mobola lukaki musala otie ye na ndaku na yo obandi ko maltraite ye keba na bino bato bo maltraitaka babola fimbu na nzambe ekozala likolo na bomoi na bino. Aleluya. Kwete Bible ezali koloba haleluya na Proverbe 19:17 nazotanga yo kokabela mutu akelela ezali kodefisa yawe pamba te ye azongisaka bolamu na ndenge mutu nyonso asalaka. Okabeli mubola ozodefisa nzambe. Okabeli mubola ozodefisa nzambe bien-aimé melelo biso okabeli mubola obandi kopesa publicité omoni elamba wana alati ezanga mutu na pesaka ye omoni ndako wana azovanda ezanga mutu na lokotaka ye tala siko maloba ya mutu oyo apesi mutu me awa mama ya lamwela alobaki kamba sunga batela pesa koniokola te lobela bango. Lobela babola oyo bazanga mbongo babola oyo bazanga banoko kotela bango yango nde toli ya malamu bien-aimé biso tokoki kopesa na bana na biso tikake nzambo aza na bomoi ayeba kopambola biso litei na biso esuki kaka kati na esika oyo na mokolo na lelo mpe nazongisi parole epai ya mama Marie José nzambe alola pambola biso. Hallelujah. Amen. Amen. Merci, maman. Amen. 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 Merci, maman, pour nous ça sur le bas pendant et pas dans gaz. Vraiment, bison sur Toyoki vraiment message où on zamba tindeli biso. Mokolo malelo. Moto na moto azu par na ye. Ngapi na zo ya ngai par. Moto na moto azu par na ye. Vraiment tokosenga nzambe mate ya oyo awuti kotindela biso mpo nzambe avatinda aloba ya yebi nyonso ezoleka kati ya bomoi na biso moko na moko lokola tofandi awa moko na moko na biso ayebi nino eza kati ya bomoi na ye ayebi mpe nino oyo aza kotraverse ayebi na kati maloba wana ekuti kolobama ayebi oyo ye azali oyo ye asalaka no ye asalaka te ayebi me oyo ayebi lisusu koleka eza nzambe oyo asondaka mitema soki atindi maloba wana atindaka pamba te atindaka mpo tobika atindaka mpo tobongisa etamboli na biso atindaka mpo te totambola lolemo ye alingi totala biso tozali kosala ya mabe totika mpo tobila ye yango wana atindelaka biso maloba yango wana nani na mokanda mosali elobaki lobi ke liloba oyo ya nzambe elongwa ata na kati ya proverbe kaka liloba ya nzambe oyo elongwa ata mokolo moko te liboso na yo abifo meditaka ngo le butu pe moi mpona nini alobaki bongo alobi mpo ayebi ke mibeko eza na kati wana mibeko wana eza na kati ya liloba na nzambe soki toza kotia yango na misala yango nde komema biso na bomoi yango wana nde komema biso na bomoi yango wana bandeko vraiment tosenga nzambe wana merci abongisaki maloba kitoko boye mpo tako akobiyebisa biso mpo tomimoni na kati tomilongola oyo tomoni eza ya mabe oyo ya mabe tosalaka tolongola mpe toremplace na malamu mpe tosenga lisusu na nzambe
ayokela biso mawa apesa biso makasi ya biso kolongola mabe na makasi na biso moto okoka te kwa yesu moko alobaki bino moko bokoka sanga bino moko bokoka te yango tozongisi kala nyonso na maboko ya nzambe tolobi papa yo oyebi lolenge oyokela biso oyebi de quoi nous sommes capables oyebi lolenge no biso tozali biso tosenga na nzambe wana apesa biso makasi ya biso koyeba kolongola mabe oyo nyonso alobeli biso wana biso nyonso toza kose retrouver mais apesa biso makasi ya kolongola yango mpona makasi na biso moko tokoka te yango na vraiment tosengi nzambe merci na maloba kitoko apesi biso tosengi lisusu motei na ye oyo aponi lelo mpona kolesa biso liloba oyo vraiment tosengi mama kese merci na biloba kitoko nzambe apesi yo mpo tokoka kolobela biso vraiment tosengi nzambe merci toyei kotika journée na biso mobima na maboko ya nzambe abatela biso abatela bana na biso abatela mabota na biso abatela mpe babanso baza na biso elongo abatela biso totiki journée mobima na maboko na ye totiki mpe nyonso bazokende na barendez-vous bazokende na bahôpital na maboko ya nzambe nzambe azala liboso bango baza na nsima oyo bazokende na barendez-vous mpoma nzambe apesa solution oyo bazokende studio barendez-vous administratif nzambe apesa solution mpo ye nde apesaka solution totiki mpe nyonso ya biso na ntongo lelo na maboko na ye abatela bana na biso abatela mabota na biso apesa biso makasi ya kotia apesa biso makasi ya kotia maloba nyonso akuti kolobela biso na kati ya misala surtout mpona éducation ya bana na biso maloba mama uti koloba lelo éducation ya bana na biso ntango mosusu tozaka soki mwana tini yo liloba ozangi liloba kopesa liloba moke opesa mwana motema pasi mbala mosusu lobi ya kozonga lisusu koyebisa yo likambo alingaka loba te mpo alobi wana soki nalobi agangaka kaka wana kaka soki nalobi ye ayoka akuta ata ngai yango wana vraimen nzambe apesa biso makasi akoyeba komaniola totalo eza malamu